Vous informer, c'est notre devoir. Congo Cool TV. Vous s'abonner massivement na Congo Cool TV. De Congo Cool TV. Salut euh, chers internautes et fidèles abonnés qui nous suivent dans ces moments sur euh, notre chaîne Congo Cool TV, la vôtre aussi. Hein. Nde kaka nayebisaka bino Congo Cool TV eza chaîne na bino ya kitoko oyo ememelaka bino makambo ya bien ya ba news ya kitoko kaka na Congo Cool TV. Na kati wana eza émission na ngai oyo eza miroir de star te hein? Parce que boyebi kaka Lizard, euh, boyebi Lizard alobelaka kaka mingi ba star. Lelo eza émission bongisa libala makolo ngulu mabe. Pourquoi nalobi bongisa libala makolo ngulu mabe? Parce que euh, ba couple ebele eza na ba desordre, ba couple ebele ezo yokana te hein? Ole na kende kende ebele ebele, nayebi ke olobaka eh Liza, eza na basusu oyo boyebi Liza, mais basusu oyo bayebi Liza te, oyo eza ya bino hein? Humble servante Liza la paradis hein? Eh, balobaka kaka ndenge kaka ezalaka nango. Mais avant tout d'abord nakota vraiment na mozindo ya makambo na ngai, eh, nakoki jamais kokende bongo sans que napesa bino basalamu hein? Babi soki tolamuki bonjour efongolaka be ba nzela eh, ya liboso nanu boss na nga Papy de Tiene Fumu Nsaku depuis Londres, ba mbote no yango wana pe mama Mimi Matondo la femme légitime, ba mbote ebele ebele. Balobi José Kitoko Pembele, José Kitoko Pembele mobali moko asololaka vraiment kitoko, asololaka vraiment na intia te ndenge kaka Papy de Tiene asololaka. Eh, balobaka kaka euh, oh là là, en pleine émission bafan na nga vraiment vraiment moyen nayamba bino eza te parce que makambo yango tosololaki na bino yango nazosala. Eh, eh, Babi Jomas Masikita depuis Paris, bambote na bino ebele. Euh, lelo vraiment lisolo oyo bandeko na nga tokabola na bino, nalobela nao ba basi. Oui, nakolobela ba couple, mais lelo tuna nao mpona basi nano. Pourquoi basi lelo mibali bakomi kokima bino? Pourquoi basi lelo mibali azo préférer ndenge bato bazoloba baujana bana moko ya mikie mikie? Comment mama, oh là là, comment mama yo papa akoki kotika yo mpona jeune fille moko boye, tandis que yo mama nde il faut pesa jeune fille mateya oyo akoki lobi kozala mutu na kati ya libala na ye, mais mwana mokie akomi ko gagner mobali na yo? Pourquoi? Nakoloba non d'abord euh, euh, la naza seul te, naza nga moko te na kati ya plateau na nga, naza na consort na nga euh, Prenda Kiangani, euh, nakanisi euh, bokomona ye kala mingi te, mais topanga nanu tosolola. Mama yo ntango bozalaki euh, ba chéri hein, bozalaki nano na kichéri yo na mobali na yo na papa, obandaki kolakisa papa makambo moko boye, soki esengi bokende na likwela eh, nanu okomi na libala te, bofuta eh, chambre bopase ndenge kaka ezalaka nango, moyen nakota mpe na mozindo eza te, to comprendre hein. Bon, balobaka kaka hein, bana mike balongwa dans les bancs, bopase rapport na papa. Mama omoni osombi eh, nakokota yango nsima, omoni ozosala pena papa alobi pena ke te, nazwi pena mwasi mokuwa ya mopanzi na ngai. Ntango bokomi na ramo ya libala, papa alobi te awa pena namoni nde nasuki mwasi na ngai yeyo. Papa azwi mbongo na ye abali yo. E papa ntango abali yo mama na ngai hein, tozala bato. Donc soki na comprendre bien oyo bandaki kolakisa papa, parce que okotaki nano na ndako te, parce que bobotaki nano te, bozalaki bino mibale, papa bandaki kopesa bolingo oyo esengeli, parce que yo mpe bandaki kozongisela ye oyo esengeli. Mais komi ke lelo oyo mama okoti na kati ya ndako ya libala, ozokoka susu kochérir mobali na yo ti, parce que bozaka na mwana moko, mwana moko boboti na mobali na yo, ozokoka kochérir mobali na yo te, ozokoka kotia ye à l'aise te. Mama d'abord ya liboso mwasi, soki papa abimi, soki papa abimi libanda, akende koswat mosala to akende kotala match, apusi air, oyebi ke mobali no azongaka 15h, 17h, 18h, eke omoni papa ye 22h. Mama soki mobali no akimi ndako eza faute na yo, nga nakozala pour yo te. En tout cas soki nazokotela na oboma yo ndeko na nga mwasi, en tout cas komona mabe te, parce que nayeli mibali na bino te, naye kobotola mpe mibali na bino te, juste naye kaka tosolola tobongisa, parce que nalingaka bino makasi. Yo omona papa ye 22h, oyebi kutu oyo amona nzela te, obandi mbala moko koganga. En tout cas na bato na bato bagangaka wo na stade bakosa. Obandi koganga na yeso oalerte bato na lopango. Okitisa mbala moko mobali na yo, osisi ye valeur. Ata mobali yango alingaka yo mingi. Avant yo okamata obanda kofinga mobali to ogangela mobali, il faut d'abord koyamba papa. Otali heure, mobali na ngai ayaka 22 heures te. Eloko nini ememi ye heure oyo? Il faut nayeba yango mama. Bazwaka solution na koganga te. Omona yo bandi mbala moko eh, ozalaki na basi na yo, ozalaki boye boye. Ntango mosusu papa bandaki kolukela yo mbongo, ou soit na kozonga na ye mwa likama moko ezwili ye. Ale yo bandi mbala moko koganga. Oyebi nini otya na moto ya papa? Ntango papa asali bongo aye 22 heures, heure mosusu transport ezalaki mpasi, heure mosusu akweyaki, azeli avanda mpo bapapa ba raisonnaka ebele eh. Yo ovandi na kati ya ndako, mais papa ake luka mpo ani mpo yo lia ndako efutama, mai efutama, mais yo osalaka eloko te. Nyonso wana yo oyeba to bandi kogele papa, obandi kofinga papa devant bato ya balocataire na bino. Et puis mama, mwasi azalaka boye te, mwasi azala boye te. Yamba papa, ozwi mallette na ye, odesserre no bouton wana oyo ekangamaki ye na gorge, areni nango toute la journée na bamoyo tozalaka nango na kini. Mama, papa toki yo oyembala moko bandi ko ata place oganga, longola papa bouton, fongola ye bouton wana, chemise oyo asuka wana, ozwi ye mallette, ozwi makolo wana, olongoli yango na soulier, otie yango na mai, bandi kosokola papa makolo. Ntango osokola papa makolo, mama e, nayebi ke biso basi e tobomba makambo na motema. Hein, président Guy a embrayé, nga bo comprendre mon président Guy. Donc voilà quoi. Donc ozwi ozosokola papa makolo na elongi ya kofongwama na papa. Soki azalaki e azwaki mbongo na mosala, esengaki abombela mama, obike na maloba no papa akobimisa nyonso na mesa, po eza na bapapa mosusu mwasi mpo ayebaka salaire na eza pasi. Mais oyo nayebisa bino vrai, eza na bamibali mosusu babombelaka mwasi salaire te. Soki azwaka 100 francs, akoyebisa mama nazwaka 100 francs. Pourquoi ayebisaka mama nazwaka 100 francs? Parce que mama ayambaka ye na bagentillesse moko boye. Osokola papa makolo, chéri, journée elekaki ndenge nini? A mobali na ngai, oye retard boye mpona nini ko? Papa alingi aloba te na comprendre, tika kaka chéri. Ntango ozosokola papa makolo, maloba ya kitoko ya lekeleke na papa ayeba koloba, olesi ezakalaka zakalaka te, akei na yo. Papa alobaki te mama koyeba mbongo nazwaki te, asa alongolaki 100, atiaki mopanzi, atikaki 100. Omona kaka mama nayaki mwa retard eh? 100 yango oyo, me mosusu nalongolaki ye yango oyo pa. Ale yo koloba nini? Camarade no alesi ezakalaka zakalaka te. Yo kuna okóma na yo edi ya edingwe lita, okóma na yo na kati ya ndako edi. Mais kote oyo camarade azoyeba kogérer libala, mama, mobali eh? Hey, mobali aza or eh? Aza diamant. Donc kokoza oza na bambongo ebele, mais so oza na mobali te, oza eloko te. Valeur ya mwasi eza ndako ya libala. Valeur ya mwasi, bamona ye ke aza na mobali. Ata mobali aza elongi mabe, azobimisa solo ya mapeka, mama, yo koetonga mobali na yo te. Biso bamama lelo tokóma kaka ndako na biso na place mai ya mbula etangaka na mbeto. En tout cas voisine na yo nyonso so ayebi. Eh, omoni nga kutu eh. Yo na ntongo ndenge ezalaka, papa ake mosala, mama, eza na basi mosusu abike mobali na nga ake mosala ya mama, bakenda banzela risque na mutuka, accident ezali, batentation ezali. Yo na place ozwa obuka mabolongo na se, otya eh, mobali na yo na prière: Nzambe, place mobali na nga ke, protège ye, likama ekutela ye te. Yo awa obandi be kotonga mobali ya ndenge ake kuna wana, he ye evoloko te, alalaka te, ya bienveni noko bienve. Opesa mobali na yo kombo, opesa mobali na yo kombo ya bienve, ya bienve yango ye wana azosala mpo ozala mwasi malonga eh? Mais ozotonga ye na bavoisine: mobali na nga kutu tika, jour wana nakangaki ye na telefone na message ya chéri moko boye, fille moko boye. Mama, yo oyebi soki aza secrétaire na bango? Est ce que oyebi te mosala mosusu esengaka kaka mobali aza na basi ebele pembeni na ye? Mosusu basi wana baa basi na ye te. Ta mosusu mbongo oyo oliaka na ndako, oyebi mpasi eutaka te. Soki eza stratégie mobali no asalaka te, mama, soki eza stratégie mobali asalaka te, nde yo kolia. Ntango mosusu na mosala kuna papa afuti bango nano te, mais motu moko, bofille moko basolisaka ye bien, alazwi ye te. Zwa oyo ede yo, bofuti ndako mama. Ale yo moto ya ndenge wana, soki omoni baosala mobali na yo lokola yo oza mama outa Guado, okemba ngwe, yo mwasi elombe. Ngai basakana na ngai te, yo mipesa komo ngai na ye ngalisa ngai na suka. Soki bango basakana ngai, mobali na ngai yebi ngai abangaka yo, mobali akoma obanga yo, ozomona ngo eza normal. Tika mobali aluka basi libanda. To yo ozotia ye mal à l'aise na kati ya ndako, awuti mosala ye obandi koganga, abimi yo ozotonga ye. Sikoyo bato ya lopango, ba locataire na bino, ba voisin bakoma kaka soki mobali no azoleka, balakisaka ye monoko, Osisi mobali no valeur. Mobali ya ndenge wana mama, nabongama place oyo ngai nalinga makambo wana. Kofinga ngai te, eza kaka mpona bien na yo. Mobali ya ndenge wana ye mama, ngai nakoloba papa soki azobima libanda parce que akuti kimia kuna. Ndako ye moko azofuta, mwasi oyo ye moko abimisela mbongo, otelemi na miso bato balobi oyo mwasi ba bijoux, mais mobali yango ozosise valeur kaka yo moko, ozokoka kovandisa mobali na kati ya ndako te. Après oloba nini? Baojana bana malédiction, bana malédiction te, ata Nzambe ya likolo akotika bango, parce que yo ozotia ye mal à l'aise na place abela AVC. Mwana wana azwili yo ye, tika ngai nazwili yo ye, napesa ye kimia, azosungela wa mobali ti mpo ozokoka komaîtrise mobali na yo te. Mama, yo osalaka nga mwasi mpo na ngai alingaka ngai na théâtre, bafille ya théâtre pardon, tosola bien, tosola bien. Alingaka ngai na théâtre, alingaka ngai na miziki, alingaka ngai na kobina, alingaka ngai na boyeboye. Papa, mama, mobali oyo abali yo aza nzambe na yo te, mais aza maître na yo. Donc soki alobi boye, fo tosa. Mwasi oyo atosaka mobali na ye azala na longue vie. Mwasi oyo atosaka mobali na ye azala na bénédiction. Yo na omona te mobali asali yo mabe libanda, aye akei na yo, mobali akomolela, akomi kopwatelo nyonso te. Mwasi na ngai nasalaki ebo, nasalaki ebe, mais tala mwasi nde azoyamba nga. Yo oya obengana mobali no. Ah, hey, mama, bino basi oyo bozalaka soki mobali abimi azongi retard, okangeli porte, boyebaka badanger bosela ye mibali na bino. Ntango mosusu bakuluna baoleka, babandi baoleka, aye retard, ake lokolo, ata ke esala soki loyenge. Mama, yo zela kaka olati, olie, ovandi, bana na baotanga, c'est tout. Olandela telefone ya mobali. Bino baselelo, biso baselelo tokomaka natia na ngai na kati po tozala bien. Oye ozolobela kaka biso bongo, oza mwa mobali, oui, na mitie na kati. Kasi yo mobali ayake sokolale, ozwi vibreur, otie na telefone ya mobali, pakete pakete message, okoti Facebook, okomi korépondre, kosola na ba, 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 ba. Oh là là, comment yo kosola na place ya mobali na yo? Omoi nde bobebisa misala mibali. Nga nayebisi yo ke na baentreprise ezalaka bamibali nde bazala bapatron. Omwana mosusu, place mobali no asalaka, nde mwana mwasi moto agéra yango, nde mwana mwasi moto alandela yango. Yo ozosolola nde bomoni bazosolola na mobali no, maloba bien, elobi ye oyo mpenza lelo akoyeba nga, nga mwasi na ye, nyama na yo ezala mbala suka. Toza na bana misi to mobali alobi ta mosusu, mobali akosa, aza na bana mibale mpo mwa salaire emata. Toza na mwana na biso moko. Nayebisi yo papa ke mosala boye, papa olongwe mosala, telefone no jamais mwasi na yo akoki kosimba telefone no. Yo moto opesaki ezi telefone, obebiseli mobali no mosala. Nde olobi koza mwasi mayele, femme sage atongaka ndako. Babi te femme sage azwi marteau, ozobuka ndako na yo. Mama, batela libala na yo, batela mobali na yo. Et puis mwasi fozala propre, fozala propre. Comment yo mwasi ozosola na mobali, mobali elongisi atiaki deja boye? E nga Nzambe, e nga Nzambe. Soki omoni ke Pepsodent dentifrice ezosimba te, ozwata likala ngulu ta, osisi lolemo na yo wana, ebombaka bacouche. Mama, okonika minu, mais so lolemo oniki te, osaleli te yango. Ozomona bandeko na biso mingi tozosolola, nafingi mutu te. Tolandaka mingi na batournage, bathéâtre, moni baartiste et comédien bateyaka biso, mpe biso moko ntango tozoteya bato, tozalaka modèle. Omona batie bato oyo, napesa exemple, batie couple oyo bazojouer mwasi na mobali, kasi ozokomprendre te, mobali azotia monoko boye mpo ya nini, mwasi azolumba monoko solo. Nzambe na ngai, hein? Mama, yo sola na mobali no, botala na mbunzu ya mbunzu te. So bandi kaka koswa, mobali atie boye, okomprenaka te. Papa, soki omoni mama kaka ndenge wana, ntango mosusu soki oyebisi ke mama nika mino, akoswani so mpona makelele yele dentifrice. Mama, soki omoni mobali no alumbaka solo ya mapeka na place otonga ye, mpo soki nayebisi ye bakobeta nga, sombele deodorant, osombele parfum. Mobali, so omoni moto ya liboso osali oyele parfum, ya mibale mwa savon, munganga, aloba seke mwana oyo ayelaka ngaka kebe. Mama, so omoni mobali azoyela yo bacadeau ya badentifrice, ya baparfum, seke azoyoka yo solo ya motoki ya minu. Keba na banga Nzambe, keba na bacadeau. Yo olingai na chéri, chéri ayelaka yo bacadeau, badentifrice, ya baparfum na ya bacaleçon, surtout se bobimaki na ye déjà, ayeli yo soutien na caleçon, seke amoni ye lufulakari kuna. Mwasi, faut ozala propre. Mwasi, faut kozala propre ndenge mama Brenda Kiangani ndenge azali. Faut kozala propre. Elobi te ke so oza propre, nayebi te pagi soki akozwila ngai mama Kiangani, nayebi te. Tala ndenge mwasi azali. Yo mwasi, merci papa na ngai, yo mwasi ya libala, toboyi te pantalon wi onuna na yo te, mais mama, nzoto na yo eza uniquement mpo na mobali na yo. O te, namonaki soki Nicki Minaj, soki Minaj, mama, balobaka ndenge wana, balobaka ndenge wana. Ah, merci beaucoup. Soki Miki e, soki mpe nani alataki o Beyoncé alataki, yo oza Beyoncé, mama, mobali na yo aza mobali ya Beyoncé te. O oh, mama, ntango ozalaki na kishera, okota na ndako, ozalaki respect. Yo wana liputa mpo nake mpo babokilo na ngai, okwatuki liputa, oyeba okanga encore. Biso ba jeune fille atoyebi na kokanga liputa te, nakwakisa ndenge wana olati yango na mama bokilo atali, alobi oyo pene ekangeli, ekangeli ya liputa. Mais ntango akomi na kati ya ndako, Minaj alataki boye, Beyoncé alataki boye, yo oza Beyoncé, nzoto wana eza uniquement mpona papa, mpona papa na kati ya ndako. Toboyi te, faut koyeba kolata ye mosusu, olata sexy, sexy na chambre, mama, sexy na chambre. Yo olata sexy na fête, bacamarade ya mobali no baza wana. Après, camarade basala bike, tu sais que nalingako mingi, okwesanga, olobi nini? A mobulu? Non, aza mobulu te. Ata biso toza na poto, mama, nazolobela bato nyonso na poto, na Kinshasa, eza injure te, juste eza kaka conseil. Nga soki omoi naleki émission, natiki libele libanda, yo mpo olandi nga libele libanda, bosonga bala na nga te, nano nabali te, yo so obala ti. Bomba nzoto na yo malamu. Oza na bana na ndako, yo oyebisa bana no nini? O biso tovivaka comme bablanc. Qui t'a dit que yo oza mondele? Boni complexe ko, boni complexe. Mama, zala propre. Propreté ya mwasi eza kaka na elamba te nde olati boye, ndenge mama Brenda alati boye, ndenge alati boye, ale na kati kuna. Soki mobali aye kaka, oyebi mibali nde bazalaka, soki olingi opase ne rapport, eloko ya liboso bawelelaka kuna, eloko ya liboso bawelelaka kuna, ke bana basi balobaka chéri, chéri te, te kuna te. Na ndenge nini papa nyuku ntango so omweka chéri be te, nakokaka kuna te, kuna nakokaka te, seke eza solo. Yo chéri, yo mwasi, ozwi otamboli journée mabe na caleçon moko, apoke mpe na poka papa paka na caleçon mo motema mabe, ngobe masebi obia nini yango, Ma Brenda, nayebi te makambo nazoloba. A soki nazoyeba te, mibali babengi nga nde na batelefone. Liza la Paradis, oyo nde eza problème mingi na libanda, mingi mpe na Kinia, ke basi na bango bakomi kotia bango mal à l'aise, parce que bango kutu bazopréféré kolinga basi ya libanda, parce que basi ya ndako babala bango, mais bazomona eloko te, propreté na ndako eza te. Nayebi te, ma Brenda, kolata boye libanda boye eza malamu, mais na kati nayebi te. Oyo nalobi, mama, okoki oloba nini? Oyo olobi, nga namoni yango mabe te, namoni yango mabe te. Pourquoi? Parce que biso moko basi ya lelo nde toboma mabala na biso, parce que tozala daya na ba av ce tomibakisa ba c na nsima. Okoma olela, okoma olela ndenge nini? Obenga papa chéri kaka mokolo banda olata na banon, ntango pasteur alobaka pour le meilleur et pour le pire, wana olobi chéri. Yango nde likambo. Lelo tokoma omona mama na ndako, ntango oboti mwana kombo Winner, papa komona ekomi papa na Winner. Merci. Papa na Joyce. Yango wana. Papa na Mambweni. Non, non, papa azalaka na posa chéri wana, bébé. Donc tozala Wana affection, hein? Oui, wana affection. Affection, merci. Affection. Biso basi ya lelo toza na baaffection na mabala na biso te. Toza na affection ata moke te. Donc lokola naboti mwana, affection eyepa mwana, naomelisa mwana libele, mwana nde akomi bebe. Soki otuni ye: "Eh, papa na Plamedi, pesanga nano biberon." E mama obima ntango ata libanda babengaki chéri, libanda baobenge chouchou, libanda baobenge bebe, libanda baobenge choupi. Sikoyo yo na ndako, elamba olamukai nango na ntongo yango, papa ke mosala, atiki yo nango, aye na poko, aye okutoka na elamba wana. Ntango akibima ye na ntongo, atikaki mbeto kaka nde bolalelaki, lalaki drap wana kaka ndenge ekomaki nango bongo, aye okuta mpe kaka yango. Mama, oza kaka na drap moko. En plus, drap wana, mpo bongisa yango eza affaire. Ntango mosusu papa nde azwaka tandi, alali: "Chérie, je suis fatiguée, hein." Eh, wana basi ya bafrançais, hein. "Mais chérie, tu vois pas que je suis fatiguée?" Oh. Auti mosala, ya koma na ye mobali. Donc yo otikali no na ndako kolamba kaka: "Je suis fatiguée, hein, Plamedi m'a dérangé toute la journée." Eh mama, ebongo ye moto avandaki toute la journée na bureau, na ordinateur, abeti kayu mpo yo lia, aoloba nini? Tomeka na kobongisa. Babi femme sage bâtit sa maison. Femme est censée à renverser ndako. Lelo biso mo tokoma renverser bandako na biso. Mama, olatela papa kaka caleçon ya rouge. Asi ayeba wana. Ayeba oka na caleçon ya rouge. Ya ndona, ya ndona. Ntango otala na basérie, aomona mwasi moko boye ase déshabillé, atikali na soutien ya rose, caleçon ya rose, alukaki eluka ya rose libanda. Mama, na kati ya chambre na oa na serviette ya chambre te, ka oyo bopangusela mai yango na mpo opangusaka papa soki atoki après nini oyo. Donc mama, na chambre azalaka na serviette moko. Soki tolanda mpe couleur ya serviette yango, ezalaka pembe te. Maliza ya pembe te, bango bapréférera mingi rouge, chocolat, café, bleu de nuit, po ayebi ke eza bacouleur moko boye ezwaka salité na pasi mpe ate eza salité, eyebanaka te. Non mama, Bible esenga biso: "Femme, soyez séduisante à vos maris." Alobi te ke mari toke libanda, ozwi nas oti, ozwi nini, jupe olati, pasula ti awa. Non, séduisante na maloba. Quand tu es en train de parler avec ton chéri, ton amour, yeba ndenge nini okozala na ye. Eza teke papa aza na a, yo okomi na Z. Te, ye aza elombe te. Basi, mwasi wana alobaki ye mobali nabangaka ye. Aza elombe. Bino mibali na bino basakanelaka bino, yanga abangaka ngai. Peut-être ya mosusu d'après eza nango bien. Bon, mama Liza, ye akanisaka mobali abangaka ye, alors mobali apréféra ye nde lisu te, parce que ayebi ke libanda, soki naza libanda, naobi ke tais-toi, arépondre nga te. Femme aolakisaki soumisité na ye, avandi: "Oui mama." Ntango papa oloba, tu n'as pas trop de parler, bosala débat te, surtout que vous avez déjà des enfants. Yo abaisse ton na yo, tika ye asiliki, asali asisa genre obeta, tika beta yo. Yo soki mobali abeti yo mbata, mama, yo ozwi kopo. Elombe te. Obambi mobali, asali boye, okangi ye. Même so oleki ye na poids, mobali ya moke na ya monene azalaka te. En tout cas, tomeka kobongisa mabala na biso. Tomonaka tolela su te. Mama, ovai na yo makolo tie likolo, sali te, osokoli te banda ntongo, mbetu obongisi te. Or que être une femme oyo azaki ntango de kaka olamuki na ntongo, yo fo olamukaka liboso ya papa, otieli mai ya sokola, ntango yo akota na douche, yo obongisa mbetu. To na bana, bana bazalaka mobulu. Ntango na obongisa mbeto ya mobali na ngai, fo nazwa drap ya bien ya pembe, na tie na se, nazwi couverture, nalandisi likolo, nabongisi bataie d'oreiller na biso à l'aise, nabongisi mbetu na ngai bien. Oyo eza ke bana na ngai na olinga mpe te bakɔta kuna babebisa. Soki namoni ke bana bakɔti, bamati likolo ya couverture, je suis obligé ya kochanger couverture na ngai avant mobali na ngai ya. Ezala te ke mama Liza, mobali awuti mosala, ye mwasi ayebi: "Joyce, tiela papa bino biloko na mesa." Papa abalaka Joyce ta. Et puis bandeko basi, mama Brenda, na kati yo vraiment wana, bandeko na biso ya basi oyo baza mingi na kati ya libala, nayokaki yaya moko, aza yaya na kobenge yaya, aza na mboka moko boye ya malili ya poto quoi. Donc me na kotanga pays te, alobike leki na nga. Biso kutu tolinga tobima bandako yango ya mabala, mais bino bolinga bokota. Sikoyo nayebi te mo wana pourquoi, parce que libala balobi eza lipamboli, hein? Lokola bana ntango obali, parce que eza na mingi oyo bazoluka yango mais baozwa te, mais yo ozwi yango na bopete, seke eza bénédiction. Kuna nsima nango nde bana bayaka. Mais comment bato bakoma okima bénédiction na ndako ya libala? C'est parce que baza bafemme insensée, parce que si toke tokende non, tozonga moke biblique. Bible elobi souhait ya Nzambe ezalaka bajeune babalana, mpe alobi: "L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme." Bango mibale bakomi nzoto moko. Mais oyo toomona mikolo na bamabala, tookóma banzoto moko te, tozala kaka badeux corps différents. Omona kaka ke mama Mimi Matondo abalani na Papi de Tieni, donc baza na bango nzoto moko te, baza deux corps différents. Mais or que ce n'est pas ça. Ntango tobalani, tolatani bano, tolobani maloba, ezala mpe ntina mitema. Est ce que likambo oyo eza ke ya kolandelaka, nabeta non, c'était parce que mingi so totala lelo, bacouple ebele so ezopanzana mingi lelo eza mpona telefone. Est ce que mwasi aza, donc aza obligé ya kolandela telefone ya mobali? Il faut ka mwasi alandela telefone ya mobali? Non, non. Est ce que eza na ntina, mama na ngai? Telefone eza portable. Parce que alobi ya mosusu azokoprotéger mobali na ye na makambo mosusu ya mabe ya basi balandalanda libala, bato na bafacebook. Oh là là. Azokoprotéger ye, fo alandela bango pour ke abandaka kobloquer bloquer basi mosusu na message ya mobali, andi kobloquer bango à partir ya bafacebook, na WhatsApp. Nayebi te, est ce que eza tolérant? Comme je viens de dire là tout de suite, téléphone eza portable. Portable eza eloko moto akozala nango. Donc eza mpe bureau, parce que tomoni lelo banet, tokoma kotravailler makambo ebele na kati ya portable. Nakovanda na ngai wana, naosala à travers téléphone na ngai, nasali retrait à travers téléphone na ngai, natindi demande d'emploi na compagnie moko boye songolo, nazo répondre bato sur téléphone. Bamama, laisse-moi vous dire, téléphone ya papa, soki ozosimba yango, ozomilukela liwa. C'est ça. Parce que tokoma omona bato ebele na batelefone, omona aza na Clémentine, makomi litungulu na telefone. Merci beaucoup, c'est ça, oui. Surtout ça. Non, tia kombo normal te, etali yo te, ezala sûr na yo. Yeba déjà ke mobali na nga, papa kokitisa telefone wana. Mama Paradis, oyoki appel, mama oye mpo ozwi yango, olandi mpasi, aza chéri, décroche le téléphone. Ntango opesi ye, bima na yo. Et puis basi baza, soki telefone ya mobali ezosonner, yoka basi nde basalaka semblant wana. Papa Gi ayebi makambo nazoloba. Omona telefone mobali ezalaki na mesa, bozosola masolo bien, ntango appel kaka esonner, mwa nkombo mo ebimi, soki kaka ebimi kaka mami, omona mpasi azalaki ezosala semblant nde ezazotala te, mais biso ezokende kuna wana, elongi ekomi kochanger, ligne 11 ekomi kobima moke moke na mita moke. Soki ezalaki kaka chéri oyo kaka papier obi nini, donc kombo chéri elongwe mpona kaka omoni kaka numero ya mami. Bongo soki eza ndeko na bango, bandeko na ngai, tochanger, tochanger. Makambo mosusu eza kaka te mwasi ya libala fo olanda yango, eza kaka te fo olanda yango neti telefone. Mama na ngai, likambo ya telefone naobetela yango se te, parce que eza yango nde moto ebomi mabala. So otuni mami wana, il faut ngai nayeba mami yo, kende koyesa mobali, il faut Oza obligé. Oh là là, il faut mobali ata mokuse, mama, mama nayebi so, mobali ata aza mokuse, azalaka likolo, ata aza mokie, ata oleki mobali no na 3 ans, ya péché te. Oyo ngai abala, naolinga ngo nakabwana ngai mpo nabala nanga mobali nanga ane mwa moke, bo bandaka oyebaki yango te. Place nini komama na Bible ke mibali ya mike baza na droit ya Banda kala, mama, banda kala yebaka yango te ke mobali azalaki mwa moke. Bokomi na bana misato, olingi olukela bana nini? Est ce que oyoyeba ntango ozoluka okabwana na papa wana, osala divorce na papa, aza mwana moke, azose comporter lokola mwa moke, yo moto ozose comporter lokola mokolo? Zwa motu oyo ayebi te, banda kolakisa yo mobali na ngai nde eza na asukaka na moko. Likambo oyo lisusu, mama na ngai, mobali na ngai asukaka na moko. O soki abi akende boye Kingasa, na kokóma te, akosukaka na Kimbuta awa. Sikoyo yo moto oyebi, olekaka ti Pascal, okendaka ti aéroport kuna, mama, lakisa mobali te. Oyo nde aza na soki azaka soki kaka ye kaka ayebi kaka position moko kaka nga nazalaka na se nga azalaka na se e ozolela mpo ozoloba mpe mama oyo motema mabe, oyo motema mabe. Oza complexe. Oza Wana eza complexe. complexe. Ntango omoni ke mobali na yo ayebi te, alingaka kaka ozala na se, mama, yo oyebi baposition, yebisi papa e position oyo mpe ngai nalingaka yango e sala boye, opesi yango, omoni akei akei akei. Soki omoni akei kei, azokoka yango te, mama, yo nayebi olingaka mingi bafilme wana, oyebi kaka aire papa eyaka ntango alingaka kaka azwaka ngai de mamikele bafilme wana. Ntango ye azola lokola yo ozokoka kolakisa yango te, bandaka kolakisa, atalaka bafilme wana ye moko abandaka kozwa mayele kote ofuna asalaka mwasi na nga boye, funa azongisa na place. Okende kotonga mobali na yo epai bacamarade na ye, osilisela ye valeur, tiela ye bafilme wana, akoyeba. Et puis hein, maman Paradis. Akoyeba, s'il te plaît, akoyeba. Ozo comprendre? Na place oyo otonga mobali na yo mpo bacamarade na yo, mama, banda kolakisa mobali na yo. Moto oyebi, mpo tokomi kokóma na biso na suka ya émission na biso. Yo moto oyebi baposition ya mbeto, oyebi façon mobali akoki koyokela yo. Soki mo mobali azokoka te, yo mata likolo, mata likolo, banda kosala mosala. Aza mobali na yo, eza te kele bosali bongo. Mobali ndenge eza wana, lokola yo olakisaka ye, akogifle na miso bacamarade na ye te, akogifle na babala te. Mpo na nini? Soki na gifle, soki omeki kaka na kopanza, po basi bazalaka ndenge wana. Soki akangi mobali na point faible, tia foin, tia kaka foin, mekako mbabi na kobeta foin. Ngai ye yo e nga na ngai, yo oyebi nini esalanga mpasi, mama, koyoka mwana mobali azolela, mwana mobali azolela: "Mwasi na nga apanzi nga sango." Mobali abetaka mwasi parce que abandaki kopekisa ye eloko mwa asala, mwasi alingi kotika te. Mobali abeti ye na ndako, mwasi abimi ti libanda. Olala mwasi, mwasi ndeko na ngai, nzoto wana ezala sacré, hein? Na fo paka ndongo otikaki mabele polele, bato nyonso babongo finafina yango. Soki osani mwasi asiliki, abimi libanda, kati elamba: "Lelo kobetanga anu." Atikali bolumbu: "Okoboma nga lelo." Mobali akimi, alandi: "Omoni, nakimisi yo, nyama ayebi eloko te." Abandi kotanga nyonso oyo elekaka na mbetu ye na papa. Yebisanga lelo sikoyo, mama, soki omoni papa wana oyo ofingaki, mobali wana ofingaki, omoni na mwana mwa mokie ake kobala ye, yo sani oke ebwakele mbasu e obwakele mbasu. Nzambe azongisi yango, azwi yango, azongiseli yo moko, parce que yo moto okabi ye. Bandeko na nga basi, mpona kokende mosika te, totika kokaba bapapa. Na kati na oyo nalobi, oyo ya kobomba abombi, oyo esengeli obomba te, banda kopese me kobwaka eloko te, kobwaka eloko te. Mama, zala respect na moto apesa valeur ya kibomwasi. Mama, zala na affection ya mobali na yo. Kozalaka na affection te soki mobali no aza na mbongo to apesi yo nzete wana to apesi yo bamillion. Mama, yeba mobali oyo azalaka na eloko te, azozwa affection mpa mwasi moko na momo aza na eloko te. Yeba mobali wana, soki azwi ya ebele, akobosana yo te. Mpe ata baconseiller mpo bacamarade na ye moni, mpo eza na bamibali mosusu, ma Brenda, mobali azalaki na eloko te, babandaki kozalaka na fille wana. Ntango akomi kosala, bacamarade te: "Aza mwasi ya niveau na yo te, yo otangi mingi koleka ye, otangi mingi koleka, fo bala oyo mpo atangi. Yo yebi te makambo ya sika, eza makambo mosala ya sika, mwasi ya sika." Est-ce bino boyebi oyo mwasi wana asalelaka mobali wana? Yango wana, ndeko na nga mwasi, nazolobela mingi biso basi, mpo mobali wana alongola makanisi ya malamu mpo na yo te. Ata bacamarade bapesi ye constat, ata famille, mama, eza eloko esalaka mobali atingama na mwasi, eza babonne manière, bacaractère, efandeli ya malamu, elobeli ya malamu. Mwasi, fo lolemo no ezalaka lekeleke mpa mobali, kozalaka na maloba gilete te mpa mobali. Yo soki opesi boye, mobali abeli. Eza na mibali mosusu, maprenda, soki bofandi ne, bomona bofandi na bacamarade ya mibali, yo na mobali na yo, momona camarade ya mobali na yo moko aza kaka boye. Mpo ya nini? Mwasi atie ye mal à l'aise na eloko oyo ayebi te. Tellement mwasi akomaka camarade ya mobali, mobali akomi komona sikoyo aza isolé, délaissé, abandonné. Yango, mama na ngai, mpona sukisa, affection, tendresse, douceur, maîtrise de soi. So oza na maîtrise, ata bayebi so tomoni Antoine na hotel, mama, lobaka: "Natinda yo sentinelle te." Ocomprendre? Nakanisi okomi na biso na suka. Bino mpe bandeko na biso ya basi oyo boenviaka mibali ya bato baza na kati ya ndako ya libala, napesi conseil kaka mpo na basi ya mabala te, na biso bilenge. Oza na kati ya ndako ya libala, na libanda omoni couple wana bazopotana na eloko oyo oyebi mobali ya moto wana ye kolinga yo to yo okomi koenvie papa wana. Na place oyo envie mobali ya moninga na yo, kende pa moninga, banda kotalisa ye mama, sala boye, sala boye, sala boye, Nzambe akopambola yo. Yango wana nakanisi tokomi na biso na suka ya émission na nga Bongisa Libala, makolo ngulu mabe. Mama Brenda, nayebi te soki oza na mwa liloba koloba po to clôturer. Mama Liza, Na merci. mokuse. Oyo nga nakoloba ya suka eza kaka bamama, tobongisa mabala. Propriété mpe eza kofaire partie na mabala na biso. Respect, surtout respect, vraiment totia papa na baplace na bango, hein. Toluka tobongisa, tolongola nano papa na Enok, zongisa ye nano bébé, zongisa ye nanu chéri. Mpe beauté, maquillage mpe contact eza te ke mama otiaka no maquillage te. Merci. Obi biso na église na biso batiaka yango te. Te, tolobi te ka olekisa maquillage te. Bacours eza, bamake-up eza nango, ekóma nango loyo ebele balakisaka na batele. Kende na make-up, tala ndenge nini batiaka mwa crayon, ndenge nini batiaka mwa rouge, nazala propre. Eza te ke loka toyebi ke mwasi elateli mpe kontaka non. Nga nakozala boye te na chambre, nalata pantalon, nata liputa te. Mama, robe de nuit no ya propre, concordance nango, ovandi donc à l'aise. Oyo nga nakobakisa kaka ke eza yango wana. Mpe to respecte mabala na biso, tozwa basoin ya ndako na biso. Vraiment nandimi te tokolela su na mabala. Place omoni ke papa akomisanga te na mbeto, luka oyeba nini esalaka papa akomisanga te, parce que excès mpe ya kotravaille ebele, ya ovanda na kiti, ya ovanda na voiture, ememelaka bango mpe bafaiblesse moko boye sur le plan ya mbeto. Yo sala barecherche, badocteur tradi bakoma batangawisi eza. Luka ntango papa oya na poka, moni mpenaka ya surprise, aoboya te, aomela, parce que ezala mpona bien ya bino mibale. Ok, merci. Yango wana Merci. kaka. Merci vraiment, mama. Merci beaucoup, merci beaucoup. Na bandeko nyonso oyo bopesaki Liza la Paradis litoyi ya kolanda ye, vraiment napesi bino encore merci vraiment. Vraiment oyo nalobi, oyo tosololi awa na mama Brenda, oyo tosololi na bino bandeko na nga basi, bamama, babilenge, hein, oyo boza na moment ya kifiançaille, profite na moment oyo na okomi na kati ya ndako te, parce que soki okoti na kati ya ndako, oyo tolobi ekoaider yo. Parce que biso mpe neti ngai nde natemi liboso na bino, soki naoloba na bino oyo babi odon se kona ngai napesi bino oyo ngai naza nango, ngai mpe nazwaki yango epai ya mikolo. Jamais nakoki kobomba eloko moko boye eza riche. Alors faut topartage na bandeko na ngai basi. Merci vraiment na bandeko oyo bobengai ngai, bapapa bino bobengai ngai mpona kotalisa ngai ka na bino. Nasengi vraiment merci, bocontinue lisusu kobengaka ngai, naza wana mpona bino. Bamama, soki likambo omoni oyo ngai nalobi etutisi yo libaku, nimero na ngai yango wana, obengi nga, tokosolola, nakoyeba ndenge ya kosala. Vraiment merci mingi na José Kitoko Pembele depuis Londres. Babi José Kitoko Pembele depuis Londres, bambote no. Vraiment merci mpe lisusu na baconseil na yo mpe, hein, parce que baconseil na yo mpe en tout cas vraiment ezokota, vraiment ezosala. Jomas Masikita, Jomas Masikita depuis Paris, pardon, depuis Paris, bambote no yango wana, bambote no vraiment yango wana. Ayayaya, boleki vraiment tellement ebele, boleki tellement ebele. Papa Sami Lazare, bambote no yango wana. Babifu Mutsaku Ricardo, papi de Tiene, boss de boss, ye nde moto azosala pour que tocontinue na bino, pour que tosololaka, topanzaka banteke ya boye, tosololaka ere moko, fo tosololaka ere moko, toke mpe toningisi ningisi ningisi ya bato wana oyo boyebi, tokende na panzi wana ya bastar, mais ere moko tozongi, parce que ntango toyaka kosala mosala awa, naosala mosala comme il faut, ndenge ezalaka journaliste. Mais soki nakiti awa na kati ya ndako, il faut nazala mwasi liboso ya papa, faut nazala na se, que ça soit grade ngai nazala wana na mosala, mais na kati ya ndako papa nde faut azala likolo, papa faut azala likolo. Na kopesa so merci na Hercule Bamvoitu depuis London City, hein, balobi Hercule Bamvoitu, donc ye alataka nde bilamba na ye ekangaka babilamba mosusu ya mabe. Eloba nango ye moko, soki olati mabe ye okango te, kaka bilamba na ye nde moto ekanga bino. Donc esali nga plaisir vraiment mingimingi. Na nsima ya caméra, nde bomoni tozobima kitoko boye na Brenda Kiangani, balobi Gimboma, Gimboma. Ayayaya, naloba ndene Kimboma, balobi ye nde cameraman na makasi, ye nde moto azosala biso boye, son kitoko, image ya kitoko. Merci beaucoup, merci beaucoup lisusu na bacomen, eh? Oh, mot de passe Jacob, mot de passe de Toulouse, balobi ye nde makambo, eh, bamboto na ebele, Jacob, vraiment merci lisusu, bamerci kaka ebele, eh, na bafan na nga, baoyo nyonso bolingaka kopesa Liza baremarque, boyebi nde tosololaka, boyebi nde tosololaka, baremarque na bino azalaka mingi na posa. Mongo c'est bon, code c'est bon, mais plus nga nga baremarque, parce que sans remarque mosala eke bien te, sans remarque na okola te. Donc grâce à bino Liza acontinue mosala. Nalingaka bino mingi, babone na biso, bosabonner encore massivement sur notre chaîne Congo Cool TV et bozala visiter. Merci, tomoni ya mokolo koya. Ciao. Congo Cool TV, la meilleure chaîne web. Congo Cool TV, vous informer, c'est notre devoir. Congo Cool TV. Vous s'abonner massivement na Congo Cool TV. De Congo Cool TV.